Madame Tracy 10 étoiles. Madame Tracy 10 étoiles na Brazzaville. Colo de centre-ville Yoyebi. Colo ya mariage coutumier ezokusana na Lombango. I can't hold back my intentions. Ko bomba ba intention na ngai. Bampaka esengel ba ibanatina ya makambo. Oh oui. Esengel ba ibanatina nango. Baye ba pena na tina nango na Lombango. Prince nango bengi biso. Bampaka msu baza api boye. What I have to say is not onene sabino esenga nango te. As we all know, at the last meeting, the rest of the organization was said that I am the president of the organization. Yes, of course. Yes. Engagé right. Ya mwana ya by tradition. Oui, oui. Pour l'instant, na tradition. My elders, I hope that you understand what I'm about to say from my seeing it from where I see it. I have decided that I cannot marry. He is a most daughter. Prince Nangai, s'il te plaît, pour t'habiller sur la trouble. Oyo ezalaki alliance ezaka na existence même ata avant bisoto botama pe prince moko te a viola yango jamais to gofu sayo hein oyo ezala tradition jamais ko dikstengai my wife would be fiti o mwasi na ngai mais ponyo te a mate a oboye to ko kanga maboko na biso te pe to mona ka tradition na biso ba baby sango boye ba bwa kango na mabele boye liboso za ki enterrement iko na biso akufa ki akundama ki sa mitu ya bato hein wani la ki siete akendaki na mabele ya bawo ina na mutu mote akompanye kuna you can take us and sengo na biso hein okay no ba kazi ya zili ya munoka mboka a prince nangai soki o lignon onde za la bongo ngai na ko faire partie na yango te. Tala, toke na biso.
Bon anniversaire Nayo, mon commissaire Gerveli Otunu na Prazaville. Mon commissaire Gerveli Otunu na Prazaville. Bon anniversaire Nayo. Ezene yango naemba mon pa Nayo. Gasona ako ruiné ma belle o soki to sali ke paté. Mbwa alia kamakazu te. Lobaka soza na se la tele mabe bongo pena. Elenge moi so prince alin ko bale anango. Ezo manana ida ta mon côté. Prince Sengeli to empêché avec ma trouta. Ata ko soza na ngwe Sengeli to empêché. Panyango meka banzambe boye. Ezo mo. Esengo se loko moko. Futur a mabele o eza na danger. Ezemo, salelo mona lombango. Garçon wana amona penate tu. Salelo mona lombango, hein? It's all right. Ya malamu ichembeko, ok? O sel de aparna, me oui na saliko. Oui tikali tikango pona banzambe, oui. Ezemo, salelo komoko. Garçon wana amona ka penate tu. Ah. Ok. Ke malamu. Salelo komo ezemo. Na osala. Mama ya Monica Césarine na Belgique mbote na yo garçon esingeli ko empêcher ye mama ya Monica Césarine mwana nga mobali si yango lobo olinko bala anango kombo ni a Victoria afimo malamu ebi siko dana ebi pe na olinga mingi ya so nolinga pena nyonso o eza ye maman. If I can get your support, so I will be very soutien na yo na ozapen ne sengo makasi po fi wana aza mingi po nanga yendi na niko za na ye. Listen. Yoka. A tree cannot make a forest. Nzete moko jamais ko sa la zamba. You cannot do this alone. Jamo ko sa makambo yo moko. You should listen to the elders. Esengo yoka bampaka. Mother, fear not. Mama ko banga te. Nothing will happen to me. Elo mote komilangai. And as for this community, pepo na community yo, tano abanda kolongola bloko a tradition ya mabelo yo. Then I'll know for real who's with me. Na bono eba malamu na zananga, topena zananga te. That fetish marriage. Me kolobala tina mariage akisi wana, jamais. It is not right, mom. Ya malamu te mama. Na osala yango te. Ah. Flat Hotel Restaurant Milnok, na avenue Mango numéro 1 na Kinkole, pour na ba séjour na bino na Kinshasa, papa Henri Mobando, mama Leia. What has come over here? Ni nyangwe comme lié. Mother. Maman. I don't na blame au gonaté. Tala. Maman mususu. Et singeli to bongisango na communauté yo. They don't have. Et singeli te ba forcément na ezo mapa na ye. Amara, maman, essayez tout le bas au yo yébité. Papa nous a balé un apô archiprêtre Nathan Naye, Azaka na moi na moi cité. Ugona ana doit mon côté hôtel mais la tradition. Ah, vraiment? N'habite ni ni sous condima, n'habite ni sous colobasico yo, hein, maman. Baki where bon do I go from no kinde wapi yango kolongwa aboye. I thought I will see na kanse na mona ogona po na singa bolimbi sipa na ye. Oui okufate okufate ya za mutema malamu pe na ebi te olimbi sangai okufate bagard batinde batu balukanga partout pona kubwa kanga na zamba ya mabe. That means one la nana sécurité té awa. Pesingil na kende immédiatement. Have you any idea who this young lady is? Est-ce que yo oyé biso elenge mo sango anani té papa na ébité. Na kaka kaza fi yo yo ami ma prince de l'église. Na kaka té komoniza Victoria. Ya malamu, ya malamu. And
Kasafanda wapi yango kasi? Papa na ebite. Na ebite na ebinanga te. Papa na okaki. Oui papa, oui. OK. Voilà mon. Juste pas nous ça ma yami zwa pour les laté. Hein? Des rappelez-moi ce combo naïe. Combo n'est Victoria. Victoria. Oui, papa. Bien malamo. Et c'est une étoile là. On va prendre des soins nango. Hein? Bon anniversaire, Nayo, mon commissaire. Jurveli, Otounou. Na Prazaville. Mon commissaire, Jurveli, Otounou. Bon anniversaire, Nayo, na Prazaville. Talakayo A PDG Vivien et Bata 1000 solutions. PDG Vivien et Bata 1000 solutions. A Mobali à Pembe, le gars Baoba. ASPP, AS Colombe, toujours Nathan. A Vierremont. Mbote Reine Nangaï. Laissez-moi boire malamo. Mais awa comment na moana na yo aza biango. Hein? Oh, maman. Nde kono mbala aza biango. Na abima ki kalamingi te abimi. Ikamboza. Reine nangai. Prince azoluka makambo. Tell him. Yebisaye tango ozonga. Tell him. Yebisaye. A Vérimon Zamba Oyo Ezana Poussa qui tungate et Sengeli Pete Ebota Mayebo. Motomota Mekaban Zambi Piaza Kakana Liberté. A Vérimon Baki Église la Restauration pour le Royaume Messianique. Maman, 10 ans déjà. Agnolo bani na ba proverbe wana. De kona mobali a ebisa ki obisika bande okende. No. Te. I didn't know when he left. Na ebite tango akende ki. Évêque Roger Nkodila, apôtre Rossi, Bungisa. Consolation toujours na mokili mobimba. DRC to get the foundation. Pona assurance santé, assurance vie. Pona assistance à tous les niveaux. DRC to get the foundation is elite. Oui, c'est payé dans ma case pour l'hospitalité. Je vous en prie, Prince Nangaï. Nena tout Nayo, ce qui est considéré qui proposition Nangaï, pas Nayo. Vicky, s'il te plaît, Koloba Nante, s'il te plaît. Please, I'm only just worried. Prince Nanga na kande na mutungi so. Na ndi matete mambo ya Simba. Na linte batuba kanisa yete nga na omega kote le ba entre yo na mwana ya Ezema. Na lika yo comprendre. Nga na na posta na yonde. That you are the one. Yonde. That I love. Nga na lingi. I cannot marry Adako. Jamais na kubala Adako. She's an unbeliever. Aza mundimita. I don't want to get into trouble. Like Koko tana trouble, Prince Nangaï. Please. S'il te plaît. Well, as the stars, there was nothing. Mende Zaboye, nane lo musute na ko sala sino na zelaka kana sambe la penate elike te o changer ma kanisi na yo. Pe. Okondi makoza la mwasi Nangaï. Ah. I'll be waiting. Na ozela. Mama prophétesse si Aramboyo. Bon, et c'est là qu'il y a des call you when I get home. Ok, nous avons bien entendu nos commandes. Mama prophétesse si Aramboyo. Pour nous besoin, il y a le sambo. Bobengi, Mama prophétesse, na 09 95 84 82 21. 09 95 84 82 21 Flat Hotel Restaurant Milnok Navni Mung numéro 1 na Kinkou le pona ba séjour na bino na Kinshasa Papa Henri Mobando Mama Leia
Yan santé mulongoi. Mungwanto chamulongoi Valentin. Yan santé mulongoi. Je suis takataka na collège du réveil na changu. Lindala la changu. Mwana nga mwasini nyango. Kwanya mwana mutungisi makasi boye. Kwanya mwana njoda na mutungisi boye. It's the prince. Is a prince. He's still insisting that I marry him. A insisté toujours et I na balayé. N'est-ce qui est ma mère aussi mbate entre ngana yema. Ndita o comprendre te. Na évite ni ni suna lo bapa na ye maman. Na confondu. You don't need to be confused, my dear. Le singeli te osa la confondu, ma chère. Truthfully, ya solo pena, I love him, mama. Na lingi ye mama. I really want to be with him. Na lingi pena kozala na ye ma. Na obanga mama. But you know you can't marry him. Me webi ke okubala ye cha. You know that. Webi yango. It's not possible. Ya possible te. Batu na bakuna baba pagano. Pe bazala totalement contre yango ye bi yango. Na ye bi mama. I just feel that if I keep no mo na ka onde so na continue ko ba non pa na ye ako mo na nga lokola moto mabe na likte ya mo na nga bongo I'm confused eh na confondi na sani mama na confondi oui on a raison mais you just have to pray hard isengel ko sambela makasi sambela makasi total ndeni ni yo ko longa makambo to pindeni to ko ikolonga makambo merci mama ok je vous en prie donc, autant à Biblia. Maman, au ticket bloc, on a moto. Oui, oui, non, y a. Consolation na mokili mobimba. Verset baka. Vraiment? Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Pena be komitungisate na osunga yo osunga nga oui na osunga yo ta ebi ke ta wandoze la mama o tang mulaida yango yo komo oui wandoze la yango ti oui na ebi o permettre ka fiona stupide za la menace na futur o meka kotunga jamais yango pene singa to ekraser a temps ba kazia zulia mulo wamboka singo fungula misuno misuno mi bale fungula ngo malamu ok I have to go now. Okay, I'll be back. Esengena kende sikon mena ah ah tango nini. Na butu na ozonga na butu. Muninga na s'il te plaît kotika ngate eh kotika ngate ah ah. Me oyibi na otika ote. Okay. Na otika ote okay na ozonga. Ndimelanga hein. Muninga na ngako bosa na ngate na bosa na yote hein na ozonga. Okotika ngate pona kosomba ba revêtement. Tope ba accessoire ba smartphone. Oh display a chomono Android et baby. Au Bengnoga na 084 43 43 615. 084 43 43 615. David de Voudissa ya Iguette Maledi. Aisez-moi. A na courage. Ya kouya a pour la deuxième fois. To threaten me. Pour na ko menacer ngai. Moi. Hein, ngai. Listen. Ta yoka. My son. Moi nangai. Please. S'il te plaît. I don't want anything to happen. Nalite elo moye komela yo. S'il te plaît. Mama elo monte komela nga naebi me. No ama. Bala mo ane amwasi. Jama ataba menacer nga boni. Ataba menacer nga boni. Jamais na bala mwana ya prêtre oya ya kizi. Jamais ya mala monte. Et ça la m'a pété. Ok. Ok. Honnêtement, nana mutungu sinatina na yo. Na lingte lo moge comme la yo s'il te plaît. À part ça banzambe ba kosa na kanda na yo. Banzambe. Maman. Banzambe lobi, olobi banzambe. Voilà, même tika na rappeler yo. You remember o te rappeler na temps oyo na mo posa ki.
Papa nanga akunda matena 7 mitwa bato baibisenga ete banzambe baoboma ngait. Na toujours a na côté le ma toujours awa. Waiting. Naozela banzambe ango. So the case at hand is same as former. Likambo pe za boye ezaka kandenge o ezaki liboso. Eze moi. Esengeli ape ma atika banzambe babunda bitumba na bango bango moko. Wane za solote. Eza tradition ma belo nde toloba na tina nango. Tradition nini? Tradition nini mamon? I am not going to marry. Na obala da kote. Hey! Wane suki bongo. Nalobi oza na azme, myome, fibrome, kiste, boitre. Osa na problème ya misu, osa na diabète, hypotension, hypertension. Madame charmante Kokomo, spécialiste en médecine physique kazalite, obengi na 085 87 15 370 085 87 15 370. Oh Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Hey, madame charmante Kokomo. Yesu, Yesu. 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 Olingo kota na les amis de consolation komelinga na WhatsApp. Topi na Facebook. Les amis de consolation na Facebook. Pourquoi nous continuons à faire ta cabane de ya boye? Et vous ne le montrez pas pour ça la contre ngai et longa ngai. Et le monter comme il ngai. Baki. Institut Molongi pona kokomisa mona na kelasi kobanda première c'est au kino 6e humanité na ba option nyonso Institut Molongi ezalite na avenue hôpital numéro 1 bis na quartier 7 na Njili obengi bango na 089 37 69 318 089 37 69 318 Peter Bofenda, maestro le promoteur. A. Église la restauration pour le royaume messianique Naboumbou Navni, Madimba numéro 196. 10 ans déjà. Évêque Roger Kodila, apôtre Rossi Bungisa. Vérimo. A. On a promotion Yakumbo Nao Yamasolo no Songolom Pakala. Obengi ngai obengi mo trezo. Madame Tracy 10 étoiles. Madame Tracy 10 étoiles. Mbote na yo. A. Madame Bénédicte Botiti. Madame Bénédicte Botiti mukonzi a Paris foot na Congo central. Motema ya. Papa Luc Nkai. Luc Nkai. Vraiment. Hey! Wouhou! Maître Paul Djunga. Silva Décor. Les bons amis de Silva Décor. Maman, n'habite pas toujours pas si. Na mon Congo pas si ma casse. Yesu. Oh, Ninyango. Bilembo Boye. Madame Nati Ekila. Ninyango et Salami. N'habite. I was trying to get to the masquerade. It's just a little bit of a masquerade. Yango pene eux et singi na sala maman. Oh, c'est la troisième fois. Na olo tando tabo. Troisième fois lobi. Oui.
Je m'appelle Trésor Baka Luntadila Motrezo Baki Baka Ziazulia Muno Wamboga Baka Tetukidi Niefukidi. Hey, Saint Adoma Kese Baka Ziazulia Muno Wamboga Baka Tetukidi Niefukidi. Ichebeko. Naye ko luka koye ba soki okutane na prince pona mambo to sola kimbaleleki. Oya kijibe. Bon, non a quelques mots na été. Mais aza tetu makasi na tina makambo ya solo pena. Na ebite ndenge nini yango mutakoyi opekswa de po a changer makanisi na ye. Ebekwe prince a otabiso na trouble. Ceux qui te continuent quand un silence n'a pas sonné, tu n'as pas commencé. On dit que quand tu te gères, y a mon général Elvis, le policier du peuple, honorable dit Tumonise Blaise. Eh ben quoi? Le commandant prend un bisou comme ça, les attaques qu'on visitait, hein? Oui, t'as qu'on visitait, oui. Jamais tu veux que l'imbécile qui n'a pas fait un abus n'a pas ça l'a été à comprendre pour la nuit c'est que là-bas la moine a aisément. Non, tu as le lieu de te visiter dans le bibongo. Au cas où tes garçons ont créé Koyoka Moto, hein? Avant tu as Koyoka été n'est aisément qu'en est n'a pas les puna solané n'a tin en ango, mais a maintenu toujours position aillé et bien que oui. Let us make that force. To me bongo liboso. To solana na lolenge mususu. Po ya comprendre donc. To sa non pas liboso oui. OK na la tare po to sa non pas na liboso oui. La ta to kende. Oui. Aha. Oui, za bongo 5e partie ya film oyo. Consolation na mokili mobimba avec trésor et baka. Baka ya ba trésor. Motrezo. Pour la promotion, il y a combo na yo, il y a masolono songolo mpakala. Obengi Motrezo. Emerald Ngoma. Bedi Ngwala. Benedict Loyindula. Exocé Miguel Luzayadio. Mama Dia Monica Césarine na Belgique. Nalobi. Oza na asthme, myome, fibrome, kyste, goitre. Vous avez un problème à mise, vous avez un diabète, une hypotension, une hypertension. Madame charmante Mokokomo, spécialiste en médecine physique, il y a une solution. Au bengi na 085 87 15 370. 085 87 15 370. Alandi esimasima. Madame charmante Mokokomo, spécialiste en médecine physique. A Talaka yo. DRC Together Foundation. DRC Together Foundation. Pour l'assurance santé, assurance vie. Olingyo koma membre ya DRC Together Foundation. Ou bengi na 090 40 20 028. My goodness. So that is where she is. So that is where she is. I told her dark not to worry, then I will deal with her myself. I'm going to offer first na ye. First step pas li bosse za da complet. Remaining second step. Etikali deuxième pas. A. Vérimon. Consolation na mokili mobimba. Na Kinshasa na Brazzaville na lobby o bwakanga o bengi Motrezo o bengi Bakalon Tadila kolingo kota na les amis de consolation na Facebook les amis de consolation na WhatsApp o komelingai na ndenga WhatsApp
deviné nini. Na deviné nini le susu. Adako. Na découvert ici kana ye ya fanda. Eh eh vi vi. Nzambe nanga. Viki oui. Na landie pou ta église na bango kino na ndako na bango. Hein? O landie ko ba na église kino na ndako oui. Dans na ndako oui. Ah. Tete. C'est ce qui m'a montré enseigner les tétoké kuna tétoké kuna tésika oui. Ta la moninga na kumila dangereux kumila dangereux na yibi na yibi. Mais tétoké kuna té hein oui. Nana mabongisi na ngai. Ah. Nana mabongisi na ngai. Prince na ngai. Yangona toyé bobonde la yo s'il te plaît. Ndima mwana ezema lokola mwasi na yo s'il te plaît. Un prince Nangaï, s'il te plaît. Dobondelo, hein, s'il te plaît. PDG José Ntsono. PDG José Ntsono. Ichebekwe. Oui, prince Nangaï. Oui. Bino mi balé boye bien été. Nana respect mingi. Ponabino. Non reconnaître pe musalo bosala l'effort oyo bosala pona ko vous rassurer te marambo ezala résolu non mon musala raison c'est mon côté aléli ya ba mama mso a cabinet ba éviter na tina visite na biso oui s'il te plaît so bosala bo pona biso tous à reconnaissant ma case s'il te plaît my prince nangai if you can do this so ko sa bo pona biso to ko pesa yo soutien nyoso za nango po sa pour na vos salaires et régime na yeza na succès que le kaya papa na yo ndime la biso oui honestly I don't like to be perceived as being stupid na link te bomo na ngwa na te tu me vérité a été na koba la mona yeze moté hey I've already na proposé déjà elengé moi simoko want that my heart oyo moté manangezo désiré PDG José Ntsono. Bon séjour na yo na Paris, na France. PDG José Ntsono. Talaka yo. Prince nanga oui. Obito proposé da moi si oui. Pendant les semaines sabino yango. Na ko annoncé date pour na mariage coutumé. Ce qui na silici na arrangement yo se signé na sala. Prince nanga oui. Mais obike batu na biso bako longo la confiance banango po na yo na biso wana pene la xinini te komi tungsa te po na batu na biso tant tant ngo ko ya na prendre soin ya batu OK biso OK toke na biso bye bye oui oui désolé désolé, mais bandi banda tango ni yango. Banda ka lobby. Oh, Yesu Masia. Désolé, désolé. You go farming in the bush. Okenda ki ko sa bilanga na zamba. Tete na ke ko bilanga ta. Tango mula yango na ke ko bilanga ta. Cause nango ko za pena ni na invité. Désolé, désolé. Et ça nga pena pas ya boy. Désolé, désolé. Désolé, hein. What are you applying? Oh, appliquer ni yango. Nano c'est la huile d'olive. Et l'embissa qui monte mais. C'est quoi? Oh, et bandit les soussous. Bon, tant soussous. Na que côté à son agro, j'aime ma titi qui s'y a ma titi. Nata non son agro c'est la huile d'olive. Désolé. Ah. Président Jano Binano Asekuya, mon vieux. Mon général Elvis, le policier du peuple. A. Consolation na mokili mobimba. Na lobipo na promotion. Ya kombo na yo. Ya masolo no songolo mpakala. O bengi nga yo bengi mo trezo. 089 57 53 621. O lingyo kota na les amis de consolation. O komelinga na WhatsApp et topi na Facebook. Les amis de consolation na Facebook. Oui, madame au prince Nangaï. Oui, papa Nayo. Na surprise, ma casse, Yakomo Nayo, prince Nangaï. Yébisa Eze, moi, et Nazalia, Akomo Naye. Naya, Akomo Naye. Abima ki, mais au Koya, na Katipo, na prenez soin na yo avant Yazonga.
Yebisa papa na yo ete nazalaki awa. Abimaki. Yebisa nga prince tanga. Yebisa papa na yo. Le fait est taza eze mwa epe sa e droite. Epe se ngoya pete a po influence choua nangayi. Po na mwa ansi. Na comprendre tes princes nangayi. Na comprendre tes mambo loba. Message nangayi. Pesango clairement pa papa na yo. Hey! Mama dia Monica Césarine na Belgique. Consolation na Suisse, consolation na France, consolation na Italie. Ya Didier Sakata na Italie, vraiment. Consolation na États-Unis, consolation na Argentine. Venir na Mokili Mobimba, consolation toujours avec trésor. Baka ya ba trésor. C'est là-haut. Donc, prince, c'est à Kobin, la papa n'a pas ma toy. Aisez-moi ma belle yo. Oh, ça, sérieux. Eh, hey! N'a qu'à pena à e. Ah, bah, pena, moi, si nanga, abibongo. Hey! Ma watro, ma webele. Ma ou pleuriel. Ah, tete. Jean Dakar, nouveau marié. Qui aux alobais panangande ni bidomi balé pour venir pour visiter prince moi mikoleleki et ça est solo mais jeune homme mango a insisté toujours et singeli abala kaka moi signe sur la choix naïe hein hey tapé na boye et ben quoi oui tant que koki to kangatoro na maseki naïe mais bongo penako na ko forcer prince à ça maramu kolandi sa mana tradition ni to salité au ko ni nango bise to salité à solo na komi ko lemba marambo onyoso hein oui bi ki a devoir na biso ko protéger tradition na biso bongo pena mieux vaut prévenir que guérir yo kangai nana mabongisi moko mabongisi oui. Oui. Yangwana na bande kuluka kokuta na opona biwa mutu semoko oyo. Akoyi kokopere na ngai. Mabongisi ni nangolo banatina nango malamu Junior Bompema. Na kanze na tina makambo yo mbala ebele. Na ko découvrir été moyen semoko ko forcer prince sala mamu selon tradition na biso. Ezaka ande na ko éliminer lenge mwasi wana oyo azo causer confusion na pour le babongo le soute, hein? On y a bête de tobo maye. Soka yangwe salami. Na bongo towa na problème te. Prince a na option mou soute, sinon ko sala. Nenge tradition abuse. And this to be within two of us. Izo senga. Pe wane zaka entre biso mi bale. Oko. Ndeni yangwe koza possible, hein? Oko. Baka zia zilia mouno wamboka, s'il te plaît, hein? Oko, hein? Oko, t'as la famille nanga. Bano bana miki e bana nanga yi, hein? S'il te plaît. Baka zia zilia mouno wamboka o. Ni nga na sali pona merite boye. Da onyo be te prince go na na courage ya ko na ndaku na nga benda nga matoi na ti kacheri na ye na za musika cheri na kapo na ina kimia boye papa obi kutu nga na esa ki akota na ndaku po na prendre soin na ye hein abakite akende kaka papa mon tala nga bona na mutungisi na mutungisi makasi hein abala fi wana ada ko ti ka boye. Jamais à Koba la fille wana exacte temps nga na za na bomoi mais papa si ko lokwa na bomoi c'est le côté c'est le ko lokwa na bomoi non ça des loco nimelangai hein nimelangai tinga na obanga nga na obanga isinga na banga te pona jaga ya moto papa na nga za papa na nga muta makasi si ko pona na obanga na obanga papa ibi ka proposer da Koba la ye a proposer Koba la ye na ko sala ete ya rejeté ye hein adako Nako sala ete ya rejeté ye. O assure to sa ke ya bosa na tina na ye. Bongo. Bongo pena. PDG Oniva. Non sala ya bosa na tina na ye. Komitungisa na ote. PDG Oniva.
aéroport bar na Kimbuta na désolé pour l'attitude de maman nanga pa na yombalani le kitango qui au visiter biso na linga été na sala ye mabedo ya ona me décida ki na sa ka bongo donc et c'est encore ça bongo le ko ça c'est que tiki langa ta message hein na na mutungishi na pina na mutungishi na tina na yo na désolé ya malamu docteur Antoine Yobayoba ya bo itoke ndeko tana mutuka docteur Antoine Yobayoba MBTV na matadi ni langwe le ka boye pour cette ngani ni le ka boye hein eh donc yo on t'a décidé de ruiner fina nga na communauté yo onyomi masoni ada côté il faut bengi sonzo quand il continue à me la mobile boy yakabo yao sonzo sonzo o nyola ksanini sonzo sonzo uzo kwa mbarase ngai prince nanga na bande na fio sonzo oui prince nanga nazo loba sonzo na loba na yo sonzo mariage yi par force c'était I hope that your father got my message. Nasi papa na wazo ki message nanga Yoza Sonzo, na pesio kombo Sonzo, poni ko tingamela motalingi ne yote. Mariage, et par force c'était Sonzo. Mais prince nanga ndinyo kolo babongo pananga, prince nanga te, prince nanga te, prince nanga te fio azama be, prince nanga te, esengi to bale azama be, prince nanga yi, ngande pungane na po na yo fio te, prince nanga fio azama be, na yi biso azama be, Prince Nangai, Sonzo, Papa, Sonzo, Aleli, Papa, Kino, Ole, la Mama, Mobala, Ligne, Yote, Sonzo, Komi, Ole, la Papa. Icebell Vision Fachi, Jacob et autorité morale. Y a Icebell Vision Fachi. Ok, ben d'accord. N'importe qui n'attend pas bien aux attaques. Oui, oui, n'abîme rien à Prince. Tu viens de voir mon fille. Oh, y a l'inco bala. Puis quand ça n'est ni. Bah, solita mon laïa en tous les cas tenté. Fille l'inco bala. Oui. Comment est qui est? Comment est qui est? Mais oui, na mona qui est. Oui, na mona qui est. Non, quand il y a Obela, il y a Solo. Obela, c'est jamais. Ani malam, on sentait malam. Oko, ça est-ce que mona qui est. Na moni na misu, na nga mi balé. A santé qui toque Obela, ta. Obini ni chérie, et c'est moi qui l'ai soutenu. On a bien aussi moqué. Ok, bye. Pessa soubé. Ok, tout mon ami, bye. Oh, ils abongo cinquième partie à filmer oyo. Tapena, na sûreté ya oyo. Garçon à l'obac qui a mon équivalent. Banda lobida, papa n'a pas ébissé, n'a été fier n'a koufi. A koufi tapena la santé qui toque, tapena la santé qui toque, maka tu bouges jamais koko sanga. C'est là où donc. Et là, c'est papa Nangaï, Ezemo. C'est qu'à ça qu'il y a. Oui, et là, on y a ce gros salama. Nyon ce gros salama, vraiment. Il y a un peu de ça qui est, c'est moi, c'est le comme pour Nayomoko. C'est un peu de hôtel, mais là, ma bonne ici, Nangaï. C'est là où. Mais. Ni n'y a pas de ni n'y a pas de et pour n'y pas de ça, na aïna, n'a pas de salé. Pour n'y a pas de salé. Te adako, moutouna, n'y a pas de salé. Oyo. Et là, comme toi, ma casse, au sas, si quoi, zaline, ni colon, la fille, on a nanzela. Oui. N'est-ce que nous avons un bon ici, nous avons un bon ici. Mais au permettant de nous faire un bon ici, nous avons un bon ici. Hey! Consolation na mokili mobimba adako papa oh assure na oya oh tu bisanga na assure papa garde après ça confirmer ango
papa confirmé te fi wana na santé ki toko do ila siki apela na bomo indini koza na possible boye moyo atamo ko ezate lenge mo sana survivre na onga na sala ki pa na ye bongo papa oui na lobaki on exactement onga na lobaki ah ah na bakete jamais papa na ngai ako ko frapper moto en effet est possible te de papa tamo so cible ki moto mabe moto mo so prenez le ko c'est moi ko sala ma vraiment ah ya malamu ya malamu na lingi yo ozo ngo continue mambo ando sala na bini ni ko sala papa na ko faire face na ye bakazi azili ya muno wa mboka nga na lion papa sale loko a nalobi ozana asthme myome fibrome kyste goitre cataracte ozana problème a misu wana diabète hypotension hypertension ozana maladie nyonso za lié na pareil génital madame charmante mokokomo spécialiste en médecine physique azalite obenge na 085 87 15 370 085 87 15 370 085 87 15 370 fantôme fantôme on est fantôme non qui a bien un fantôme on est l'accidenté bandit mais t'es un azar au pouvoir donc des azana que koye bisabatu kuna pe batbaya ou lukanga ya et c'est na kité sika ou sika oyo c'est na kité sika ou sika oyo I cannot believe what I saw today au kundi maté au nga na moni lelo au moni nani au moni nango prince ké nako hein oui. Are you sure when you saw? Oh, you monaki. Yes. Ça mio batina. Oui, na moni prince ke na lelo, lelo lelo. Sure of what you're saying. Na sure tena oyo loba. What are you talking about? I'm telling you that. Ni no batina. On a dit que na moni prince ke na lelo. Ton na hotel marché na ozonga. Good. Should tell the prince that you talking about. Oui, si prince, ni no batina na wana. Hey. Moto moto ndime la biso. A kufa data mwele kada kala. Na asi esprit ni zana kimiate. Ah. Ah. What are you two doing here? Ni nango bino mbale bo sala wa. Mbo te princesse nangayi. Elo mo te princesse nangayi. What were you discussing? Bwando sola nini yango. Elo mo te to sola. Elo mo te. Bobi elo mo te. Oui, princesse nangayi. Ah. Jean-Pierre Mbala Kassanda. Ya Santé Moulongoy. Go back to your Bozonga nesika na bina misala. Merci princesse nangayi. Na lobi po na promotion ya kombo na yo. Olingi kombo no yebana. Oko postulé na 2023 pour l'élection ezali. Mi bengaka déjà to sala da kombo ngo yebana ka déjà. Koma ba yebina bango yote o postulé ba voter na bango yote. E komi o seigneur mele ba voix na yo. Pardon, bat, mi benge la ra déjà, na 089 57 53 621. Topé na Facebook, Trésor Bakalon, tadila na Facebook. Olingo kota na les amis de consolation, komelinga na WhatsApp, na Facebook, les amis de consolation na Facebook. Okwe pe kolanda consolation na YouTube. Luka o t'abonner na chaîne nanga YouTube. Liboso liboso boy. Trésor Baka TV na YouTube. Ce qu'a meki a meki. Na zona option musulte sino ko boma eta. Ko sa ba chaîne biso te madame. Liboso toke bo liboso. Hey! Liboso boy, liboso ozo mbata wa. Ah! Jette makela louvalu. Jean-Claude Moussaka, grand aigle royal, na France, véhément. Karine Kaya, femme d'affaires. Karine Kaya, femme d'affaires. Melo, on n'y est comme lié. Yesu. Yesu. Cinquième partie à film O Yesu Keliawa. Sixième partie to retient yango. Libanga Yesu Keza ya nani? Nani? Ngamoko.
trésor Bakalom Tadila Motrezo. Ciao. Keneno nyekeri benua, keneno nyekeri benua, keneno nyekeri benua. Jesus, poro isinala. Keneno nyekeri benua, keneno nyekeri benua, keneno nyekeri benua, poro isinala. Kena kampu nechenda, okoko kuchesa.